Congo, Banani bakoki Congo kosala nde Congo na mboka, biso ebonga? mboka ngo Est-ce que mokengeli eza faut tobenga koi, communauté internationale mboka ngo mokengeli to toluka ba américain leopard. to gouvernement na biso to président na biso ye moko faut abunda to ba congolais nyonso? Mikolo On doit d'abord, tosekelaki na à mosolo mon ya avis, mboka Congo on doit d'abord ekoki, revenir à notre tofungwani culture. miso lelo, tomoni Oyo bozoba nyonso todéclaraka à tosali chaque fois. po ya kobongisa Culture Kongo eza ensemble. aveni. Ebongi tosala, Éducation, ebongi tosala, église, moto nyonso comportement, ata nyonso wana mwana. eza culture. Nous, Kongo ya on mosolo, n'utilise pas notre pembe ya propre nzoku, culture. Kongo Yango ya bwanya, tokosouffrir. kasa ya mbila, Kongo Badéclara ya biso pays makasi, laïque. moto ya Donc nkoi. cela veut dire que moto nyonso aza na droit oya na église na ya planter. Un pays ne vit pas comme ça. On doit avoir utilisé notre propre culture. Ça, c'est premièrement. Deuxièmement, on doit encore changer notre système éducatif. Ti lelo totikalaka na motu na biso na Diego Cão qui avait découvert la Mikolo bouche du fleuve Congo. tosekalaki na Biso mosolo nga ya boye mboka nayaka Kongo kokutango, donc ekoki, baparent na nga batangaka yango, et alors tofungwani miso bana na lelo, ngai mpe tomoni baotanga. bozoba Et nyonso pourtant, ce n'est pas normal. tosali po Notre ya système kobongisa éducatif, Kongo ça doit aveni. changer. Ebongi Kolakisa tosala, bana ebongi koraisonner tosala, et non à croire. moto C'est ce nyonso qu'on a ata besoin. mwana. Yango nde eza Kongo parmi ya mosolo, baastuce oyo pembe ya ebongisaka mboka. nzoku, Kongo Eza ya kaka te bwanya, ke tosukaka na kasa ya théorie ebele, mbila, pratique moke. Kongo ya Ce qu'on a makasi, besoin de faire, moto c'est ya de nkoi. pratiquer de plus en plus. Kotanga yango Kongo, wana, moto azwi Kongo diplôme, nde il est capable mboka, de faire quelque Kongo chose. Biso ya soko ozwi ya diplôme, yebaka bakoko. obandi nde lisusu kotanga. Et alors, un pays ne développe pas comme ça. Donc kochange Kongo, mboka oyo okomona pamba, po Congo lobi ebonga, eza par okolula deux points. yango. Eza très essentiel: eza système éducatif, eza côté spiritualité. On doit se rendre compte Kongo ya ya Afrika, baancêtres, Kongo ceux qui ont souffert mboka pendant ya tant kitoko. des années. Il faut tohonoraka mpe bamémoire na bango. Pendant que tohonoraka mémoire na bango, Kongo ya bato omona mayele, Kongo recruté par le blanc, bakobikisa moto yo. azalaka eloko kosala te. Ndenge soki abi lipemata lelo, lipemata, biso toza na makasi yango. Donc c'est un peu ça, ce que je peux dire en tout cas. Ça va, nasepeli makasi, mais naza na sous question moko boye nalingi naloba. Soki oza na makanisi, bapoint koto mpenza bakoki kosimba makasi mpona développement ya mboka, soki koloba ata mosusu point moko oyo ozomona ya makasi oyo ekoki kosala nanu ke mboka ezwa mwa élan. Point ya makasi ezali ya makasi koleka na kotya ordre neti ya point ya makasi ya na Kongo. Donc cela veut dire, je parle ya bilanga. On doit cultiver notre terre qui est fertile. Soki otali ozala tour na biso te, nde makasa matiti eza verte. Donc toza na mabele oyo eza ke soki obuki matende, olambi, otiki yango wana, oya kokuta mpe boti yango sangi osopela yango mai. On peut, tokoki kolona, tolesi Afrique et alors na bapays mosusu, donc niti ete diamant, niti ete kolona bilanga nanu. On doit cultiver notre terre. Eza par eza le seul point oyo ya makasi. Po nayebi te nano ayela biso guerre po tokolona mingi. Je ne sais pas nano ayela biso guerre po tokolona.